Abonnez-vous sur votre chaîne Benin Suprématie officielle. Pour la prière d'invocation, Tozali Koyamba, les révérends apôtres Ngembo Maswani. Tozali kozongisa matondi mingi na mokolo malelo, mokolo santo, oyo yawe okabeli biso bolikabo. Toyei kokumisa pe kosanjola yo, mpe yawe osili kotindela biso muhumbu na yo, ete ajala na biso elongo. Yawe tozali kopesa sabata oyo na maboko na yo, yome yawe ojala mokonzi na manso. Yangani nyonso totiki yango na maboko na yo, ete yo yawe otambulisa banso bazali na programme na mokolo yango. Kimia mapamuli na maumela kati na biso kobanda sasa ipi kilo manso makosila. Programme mobimba tika ete tambulisama na yo, mpoete mitema na biso eyaki mpamba kasi banso totondisama na maemanso kotia kati na mohumbu na yo. Tondimi ete manso tosengi na mai tosengi te, yawe okokise na biso yango, tobondeli bongo na nkombo na mosanto, tika manso mazala makopambolama. Alleluya. Yaka nkolo yawe na nkombo na yo mosanto. Né pour la réception, Tozali Koyamba, secrétaire sectionnaire, prédicateur la 10 Toko. Na kombo na kolo yawe, na sabata ya lelo tozali biso moko te. Yambo tozali na presse na biso ya suprématie, oyo baza na biso elongo, représenté par les prédicateurs fidèles azali awa, pe na badeko nyonso. Tozali pe na tata logi Vwezolo, aza na biso elongo. Mpe toza na bana na biso disciple Eli Bakeba mpe mama baza na biso elongo batelema.
Bien, na kombo na kolo Yahweh, ngai na tondi sami na esengo, ya komona libota na Yahweh, kosangana biso elongo. Mpe na yambi bango, na kombo na kolo Yahweh. Na tuni libota na Yahweh, boni, to sepeli komona bango, Boni, to yambi bango, Baya na bango, mala. Merci, to bansi bango. Yahweh njambia mibu na mibu, lelo na tondi sami na esengo mingi komona bango kati na biso pe na yambi bango na kombo na kolo Yahweh na tuni libota na Yahweh boni ba papa na biso to yambi bango to tombeli bango boye mala na kombo na kolo Yahweh to yebi ete to jali na tata na biso mokambi molandi ya paroisse yambo to pesiye maloba na salaki mwa mobembo kuna na mboka matadi tina na sango ya pasi tozalaki na yango na libota na bozongi bwangai bandeko kuna na matadi bapesaki ngai mokumba na komisa kimia nasambelaki na paroisse ya Mbwalu bandeko kobanda na mokambi na yango Reverend Apotre Mabeko pe bandeko ya paroisse ya Nzanza mpona bandaki na Nzanza Reverend Apotre Jeff Kimbu bango banso batindaki kimia pe lelo na tongo bandeko ya paroisse ya Kalamu bayebaki ke na kozala awa bango lisusu batindi maloba ete napesa bino kimia et kuna pe na paroisse Antimasi bandeko batindi kimia uta pe na libota tuyambi yango tozali na tata na biso le deuxième souverain pontife Hinga Dizolele Apollinaire lelo liakende na ba paroisse mosusu ya lobi ngai na bana na ngai ya section autonome de une grande bénédiction pour la biso lelo boni na tunda Satana biso tomoniye azali moko te azali accompagné na mwana voilà alors bana section autonome de Baruku na tuni lisusu est-ce que tata na biso la suite na ye toyambi ye Yahweh, Satan, moni sembo ya bana na yo. Commentaire et bobimisa nyos. Pote batalisi ya mona sembo ete uyana yo ezali kama moko monene ya mapambo likata na section autonome Baruku. Na bongo tolobi soyez les bienvenus et tango kokoka yebite tata sovaye Papoche ezala kotonda koliwana toyamba yango tolobi bongo tozali koyamba koreli homme mpona loyembo talisa bolingo nanga epai na yo jambe na nguya Mokeli na biloko biso kati na mokili oyo naye kotalisa bolingo nanga epai
nguya yomokeli na biloko biso kati na mokili oyo epai na yo Nzambe na nguya yomokeli na biloko biso kati na mokili oyo ongala sosoli solo mokeli nanga ejali yo yawe naye kotalisa bolingo nanga liboso na yawe ongala sosoli solo mokeli nanga ejali yo yawe naye kotalisa bolingo nanga liboso na yawe soki topambana na mokili oyo ejali kaka bolingo na yawe ajali kotalisa kati na biso biso oyo libota na ye soki topambana na mokili oyo ejali kaka bolingo na yawe ajali kotalisa kati na biso biso oyo libota na ye bongana sosoli solo mokeli nanga ejali yo yawe naye kotalisa bolingo nanga liboso na yawe soki tomona polela mokili oyo ejali kaka bolingo na yawe ajali kotalisa kati na biso biso oyo libota na ye soki tomona polela mokili oyo ejali kaka bolingo na yawe ajali kotalisa kati na biso biso oyo libota na ye bongana sosoli solo mokeli nanga ejali yo yawe naye kotalisa bolingo nanga liboso na yawe bongana sosoli solo mokeli nanga ejali yo yawe naye kotalisa bolingo nanga liboso na yawe ongana sosoli solo mokeli nanga ejali yo yawe naye kotalisa bolingo nanga liboso na yawe Libera,
bandeko ya profession de foi. Nandimeli ya wenjambe mopesi na nyonso. Nandimeli ya wenjambe mopesi na nyonso. Ajali moko kolo na bankolo mokeli na lola sepe biso bijali kati na yango. Nandimeli lobiko na yawe nzambe oyo epesaki ye mpona mokili mobimba na mawa na ye na ngolu na ye mpe na nkombo na ye na nzela ya kondimana na ye mpe mibeko na ye. Nandimeli liloba ya bule ya nzambe oyo etalisami na basakoli na ye mpona lobiko ya mokili. Nandimeli kojanga kufa ya molimo mpe bomoi bwa seko. Nandimeli kolimisi ya masumu epai na yawe na botosi ya mibeko na ye mpe na nkombo na ye. Nandimeli esambiselo ya nzambe libonja ya bayengebele mpe etumbu ya mibu na mibu mpona bayeba jangi kotosa. Nandimi ete mobulami na nzambe izolele pungu wa filuso ya Izaki ajali mosakoli auti na yawe nzambe. Nandimi ete lingomba ya sango malamu mpe ya sika kasese euti epai na nzambe ejali moko ya bule mpe ya basakoli. Voilà, toleki na deuxième partie ya kilte na biso. Ndipo na lecture biblique, tozali koyamba secrétaire sectionnaire. Le deuxième souverain pontife a kolesa biso na mokanda na Agé chapitre 2 verset 10 à 14. Na lingala Agai chapitre 2 verset 10 à 14. Na kombo na kolo Yahweh, liloba na Yahweh, na lopoto majali boye. Le 24e jour du 9e mois, dans la 2e année de Dariavesh, la parole de Dieu arriva par la voix du prophète Agai à ces termes. Ainsi parle l'Éternel Tchevaot. Interroge donc les prêtres sur le point de doctrine que voici. S'il arrive que quelqu'un transporte de la chair consacrée dans les pans de son habit et qu'il mette ses pans devant ses vêtements en contact avec du pain, un légume, du vin, de l'huile ou tout autre comestible, ceux-ci contracteront-ils la sainteté? Les prêtres répondirent en disant non. Agai reprit, si une personne devenue impure par les contacts d'un mort, tous ces objets seront-ils impurs? Les prêtres répondirent en disant, ils seront impurs. Alors Agai prit la parole et dit, il en est ainsi de ces peuples. Voilà comme il apparaît à mes yeux, ces peuples, dit l'Éternel, lui et toutes les œuvres de ses mains. Ce qu'il me présente là comme offrande est impur. Majalina Biblia Majali pole Makomi Majalina Biblia Mamboto te yaka Wete to bongae Majali pole Majalina Biblia
Makomi majali na Biblia, mangoto te yaka, wete to bonga majali pole. Majali na Biblia, majali pole. Makomi majali na Biblia, mangoto te yaka, wete to bonga majali pole. Esengo mpe matondi epai na Yawe kosepela mpona kozala esika moko na libota na Yawe na mokano na ye mpe na bolingo na ye mpe kosepela mpona kotala esengo na libota na Yawe na bososoli na Nzambe na lola. Tika ete ezala bongo mpona Yawe mpe tika ete to mipesa mpona ntango oyo Yawe akaniseli biso na bomoi na biso na bokeseni na bantango mosusu na bomoi na biso. Boye na biso boye son éminence le premier souverain pontife ayebi to solaki yango Dengemoko, troisième souverain pontife, et Batindaki Kimia Mingi ya esengo epai na bino libota na Yawe. Boni tuyambiango e. Sinon na obosana disciple nzembo na yo zoyebisa eza molilite na bandi bipoti osakoli albaki ezala bipoti mpaka te ezali kolongo bana na révélation mosakoli Yawe apesaka mpona kotalisa bandimi oyo bazali na Kinshasa yambo ya kotindama na apotre Nsaka na 61 longwa ebangisamaki mpona nkombo na yo eumela bobele mpona yo po ete ozali Nzambe moko mokeli nalola mpe mokili mpe biso kati na biango Nzambe moko na mokano mpona kobikisa bato baye basengelami kozala libota na ye kati na mosakoli longola basakoli Nzambe moko na liloba na bule ya kasese pe Nzambe na pole pe Nzambe na nguya
tikete ozala na biso mpe olobela biso na nkombo na mosantu. Alleluya. Yaka nkolo Yawe na nkombo na yo mosantu. Elangisamaki kolobela na Yawe epai na Israele na nzela na Agai obele mpona likambo na koyeba kosalela mobeko na Yawe kati na yango boyebi mpe kosembolama na libota na Israele esengelaki komonana ete bazali kososola Nzambe oyo monene atalisama epai na bango na nzela na basakoli pe Nzambe oyo na lobiko Nzambe na ngolu oyo apona ete bazala libota na ye pe na nzela na basakoli na ntango alobelaka bango oyo asalela bango doctrine mpona kotambola kati na yango doctrine ya kouta na mobeko na Yawe. Yawe alobeli libota na Israele na nzela na Agai kotutama na kotala négligence ya libota ya Israele pona kotalisa ososoli na boyebi pona kosalela ye pona kobatela boyengebene pe pona kotalisa kotatola misala na bango na motoki na bango epai na Yawe na bule pe na boyengebene. Wete Yawe azali Nzambe oyo akosalelaka moto ngolu pe akotalaka lolenge nini moto akososola ngolu na ye pe akotambola liboso na ye. Nde na ntango oyo alobeli lisusu Agai alobeli ye mpona likambo yambo ya kolaka bango mpona kopambola bango wana bapamelamaki mosika mpe bamisemboli Yawe asepeli alobi ete na kosalela bino mapamboli bilaka na mapamboli mpe bokosepela na kotondisa ndako na bino koleka kotondisama koleka oyo ezalaki yambo. Eti Yawe alobelaki mingi likambo na kotonga tempelo. Yalobi ete lokola bososoli na kosalela libota oyo to mabota po ete mitema na bango mitutama mpe bayambola epai na bino biloko mingi ya motuya, biloko mingi ya lokumu, biloko mingi ya esengo pe ndako oyo ekozala lisusu te lokola liboso. Nde Agai azali ko yoka lisusu mongongo na Yawe koloba na ye ete toujours na ntango ya roi Dariavesh alobi na ye ete pesa mituna oyo nazali kotuna yo na banganga ya Nzambe lokola ba prêtre pesa bango mituna oyo bayanola yo yango.
sima na koyanola yo yango ngai na koyebisa yo nini posa na ngai ezali nini. Tuna bango boye soki esalami ete moto amema ndambo na nyama ebulisami na songe na molato na ye to na elamba na ye ete atia atutisa elamba na ye to songe ya elamba oyo ememi ndambo na nyama ebulisami ete atutisa yango na lipa to na ndunda to na vinyo to na mafuta to eloko mosusu nini oyo ekoliamaka na moto bitutisami na molato oyo ememi ndambo na nyama na bule biloko byango bibulisami ki moto akomi impur to akomi suye to amemi masumu bobele mpo ete asimbi mowei oyo alakelama mabe ndenge ezalaki na Israele ibeko bizalaki ete soki moto akufeli en conséquence de ceci akufi mpona mobeko boye abebisi abomami mpona yango nzoto na ye eleka 18h te pe nzoto na ye ekundama noki pe nzoto na ye esimbama te lokola po ete moto yango asimbi nzoto elakani mabe atuti asimbi lisusu biloko biso bina ya liboso mpona motuna ya liboso eske biloko yango ebebi to ebebi te banganga ya Nzambe bazongisi ete ekomi byango biso bikomi impur ebebisama bagaya lobi ezali bongo mpona bino libota na Yawe emonani bongo mpe na miso na ngai libota oyo ndenge Yawe alobi ndenge Yawe alobi ye mpe misala na maboko na ye nyonso moto nani akotosali loba na Yawe te moto nani akotosali loba na Yawe te oyo mosakoli atasakola Yawe akotosali kokola ye oyo mosakoli atasakola
yango ndenge nini oyo ebulisami na songe na elamba na moto ezala na nguya te mpona kokomisa to kobebisa biye biso bikoleisamaka na moto na kotutama na elamba yango ezali ndambo na nyama ebulisami kasi lolenge mosusu mpona moto oyo epekisami na ye kosimba bokufi oyo na kolakelama pe bobele mpona ye ete soki asimbi biloko bina yango biso bibebisami yo nde osili kosalamela ngolu na yawe yo nde osili kotalama na liso na yawe yo nde osili kolongolama kopikolama na libulu na kufa na ebele na bato na kozanga boyebi mpe mayele na libota na kozanga kotalisama ngolu oyo na mokili na bato na nkoto pe bobele yo yawe alingi ete ozala mosembwi na ye moyengebene na ye mobulami na ye pe mosali kati na libota na ye mosali lokola oyo atelemi te mpona koteya kasi mosali mpona kosimba boyengebene mpona kosimba mosala na yawe mpona kosimba mokano na yawe mpona kolinga lingomba na yawe mpona kosalisa lingomba na yawe mpona kopesa oyo na yo nyonso na yawe na ntina na boyebi mpe bososoli soki okozanga koyeba kosalela yawe na boyengebene soki okozanga koyeba kosalela yawe na bososoli na libonza na lobiko na yo pe na motole na lobiko na yo pe na lifuta na lobiko na yo na lola nde likambo na yo epai na yawe ete yawe atalisi oyo na bomoi moto oyo mpona ye yawe alingi ete molimo na ye mosalela ye na bomoi na yo pe molimo na yo mopesamela ye na bomoi na yo nyama ebulisami mpona yawe to ebulisamaki mpona elambo mpona moto kasi yo yawe alingi ete obulisama na liloba na ye mpona yemei pe ozala likabo na yawe pe ozala lokumu na yawe na boyengebene na mopeko na ye na botosi na malako na ye na kosepela mpe na bososoli na ngolo na yawe pe na kosalela ye na mokano
asenga epai na nani boyenge bene? Yahweh asenga epai na nani kosimbama na libota na ye na lingomba na ye? Yahweh asenga epai na nani boyenge bene? Yahweh asenga epai na nani kosungama na lingomba na ye? Oyo ye akitisaki na mokano na ye na ngolu mpe na mawa na ye. Na kati na yango oyo ozalaki lokola moponami mpona kosalela Yawe, mpona kotosa doctrine na ye, mpona kotambola kati na mobeko na ye mpe kozala moto na bokeseni. Kasi eloko wana ekitaki tina moto na mosakoli ntango tozoloba lingomba ifo ezala yo na ngai, ezali yo na ngai. Kasi oyo azali kososola kotambola bule, oyo azali kososola kobatela mobeko na Yawe, oyo azali kososola koyeba kosunga eloko oyo ekitaki mpe ye kati na yango inclus. Okoloba non ndenge nini? Okoyimayima ndenge nini? Atako misala misengami mpona yo mikolo miso na bomoi na yo. Kasi ozali koyeba ete nakitaki na eloko wana. Nazali awa mpo ete nakitaki na eloko wana monene na Forakam. Oyo ekomamaki mpe Forakam destination. Na moto na mosakoli liboso kofandisama mpe kokita na mabele ya mokili. Olingi kotikela nani mosala oyo Yawe asaleli yo ngolu? Olingi kotikela nani mosala oyo Yawe asaleli yo boboto? Olingi kotikela nani mosala oyo kati na yango lobiko na yo ezali ye? Oyokaka na histoire mosako ene ebandeli azali kosala ye moko badepense na ye nyonso ya salaire azali kodepense ye moko. Ewa ebisie Isaac non kosala yo moko te, talisa epai na bango basala, napesi yo bango mpo ete basala, bazali elongo na yo mpo ete bakiti na eloko wana na lola. Ngai na ye awa mpona naloba te ete boza kosala te mpona nini, bozali bolembo mpona nini, bozali koyimayima mpona nini. Non, na ye koencourage bino ete bobutwa, bokoba kobutwa, bokoba kososola, bokoba kosala na ntina na boyengebene mpe na ntina na libonja na bino oyo bozali kosalela boyengebene. Kasi oyo ayebi ete nazali kosala conditionné ete nazwa libonza epai na Yawe, bofuluki epai na Yawe, wana nazali pule lipai liboso na Yawe. C'est différent. Ndambo na nyama ebulisami ekokani te na yo osengeli komikebisa ete osimba te oyo ezali impur, ete okanisa te oyo ezali bule te, ete okotisama te na esika ezali bule ezangi bule. Wana obebisi mingi po ete yo ozali oyo azali na molimo na lobiko, azali na molimo na bomoi na libela oyo Yawe akesenisi na nyama, oyo Yawe akesenisi na biloko, nde na yango apesi yo ngolu mpona yo biebia yo bibulisama, mpona yo biebia yo bipambolama, mpona yo bandeko na yo bana na yo bayokamela ngolu mpe oyo nani osali motema Yawe oyokela ye mawa.
nga naza na internat, je crois faisant la 4e, on a un ami Nzungu abeli il faut zonga la Kinshasa pour un traitement. Mais na butu wana ya kolala pona mokolo ya kozonga aloti asali accident akufi. Na ndenge kaka kotambola na biso bilenge bato balulaka yo bazali, bato basepelaka bamonaka yo différent bazali, bato batatolaka mpona yo mama bazali, il faut ezalaka mpe. Pendant que je suis pasteur, on a dit que même pas d'air. Alors, il n'y a pas de choses. Mais dans l'autre de ma paix, nous avons voyagé dans le Banga. Ça, moi, ça n'a pas été curé. Parce que tu as dit chaque fois. Abi, dans mon église, en tout cas, au moment de la peau, nous avons Banga pour un voyage au Yopo. Nous avons un accident à Koufi. Alors que nous avons voyagé. Nabi Sava, aux Anelikia, na Yahweh akosimba yo, akobatela yo, ikama ekozala te. Tant apesi na mokongo, na bondeli mpona ye. Napesi ye mpe mokanda akumbi na ndako. Nakozonga na ye, amoni ngai, akutaka na ngai alobi, ah mainga, mais soki yo te nazalaki mowei. Donc, il semble répéter un solo, hein. Mais ce qui est nga nazalaki moto ya kokufa. Na éviter comment ikama et penguingai. Ndenge ba jeune ba mesala ko matana na carrosserie, hein. Maintenant la vitesse. Na banzela wana gobe batali timba zangu. Ya zoye baté. Il y a une branche à mon nez, il faut éraser. À la seconde, qu'est-ce qu'ils font? Il courage, on a comme ils ont qui s'en a kati. Et pour ça, parce que c'était à 0 mètre. Abin ami, qui n'a c'est, ouah! Na gumbi mutu na bi, voilà la mort. Oh, mon antikobika. Yahweh ajali na mposa na boyenge na yo. Yahweh ajali na mposa na misa na yo. Opesa melingolu mpona kokotisa na kondima na ye na bule. Mpona kozala bule pe bobule na yo kotalisa mpe na kosalela Yahweh. Na mbwilu. Na kotala bandeko bazali na bahopito. Na kotala bandeko bazali na pasi. Na kosunga mpe soki ezali na komi kitisa nyoso wana boyenge bene soki oliki boyenge bene kasi obi na kosala te boyenge bene na yo ekomi entaché ozala yango osali te boyenge bene na yo ezali entaché eza susubule te mpe oyo osali liboso oyo sali liboso mpona yango bazali kokumisa yo barumbu libonza na yo na kati okozwa yango ndenge nini soki oumeli bole te boyenge bene mpe kosala boyenge bene mpe kosala ozali bule bapesi programme ya kotala bato bazali na mpasi na ndako to na hôpital osabe te ozali bule te ozali bule ozangi motema mpona kozala na esengo na ndeko mpe kolimbisa ye ozali bule te ozali bule ozala bule bisika biso ozali bule ozala bule na ntango iso ozali bule ozala bule esika na mosala ozali bule ozala bule na nzela ozali bule ozala bule na bus ozali bule ozala bule na mosala na Yahweh ozali bule mpe mbuma na yo ebima ya bule oyo ya esengo oyo ya bososoli oyo na mposa oyo na komikata mpo na bososoli na bule
pona boyebi na bule, pona mayele na bule, pona esengo na lobiko na Yahweh na lola. Yahweh ajali na mposa ete yonde ojala bule. Yonde ojala bule. Na pesi bilaka epai na bino agai. Ete na kopambola bino pe bokomona kofuluka na bino. Kasi na lobi ete ojala bule. Atako bokati nyama pe bosengi ete na bulisa yango mpona elambo to mpona mbeka. Kasi yeba ete bino nde nazali na mposa boleka bule. Elamba na yo ezali kitoko ya solo yawe pasali ko rekomande ete tozala propre mais molimo na yo ezala bule. Ebanza na ndenge mibale te mpona kosalela Yawe. Ebanza na koyimayima te mpona mosala Yawe. Yo ozali na mokili nini oyo oyebeli Yawe apesa yo? Ozali nationalité nini oyo ezali ya lokumu pe oyo ezangi kocholisama pe oyo ezali ya solo? Nationalité na yo nini oyo ya bule mpe ya solo, oyo ya lobiko pe ya libela? Nationalité na yo nini? Ozala Congolais, c'est bien. Yawa tie bofuluki na mokili na yo, c'est bien. Est-ce que vous allez bénéficier na yango? Non. Na mokana yawe mbala mususu après plusieurs générations nde ako fungolela yango lisusu. Biso mais tokozala te. Okozelaka to osilika ka poète pona yango? Non. Nazala nu portugais to portugaise, français française, américain américaine? Non. Na koki lokola nazali kasesiste nationalité sûre. Pona kosaela nzambe oyo na lola, nzambe oyo na bule, nzambe oyo mokonzi na bakonzi, nzambe na bibele mpe nzambe na basakoli mpe nzambe na lobiko. Soki pona kosaela ye na bosani nyonso, soki pona kosaela ye na mibosani penza, wete nayebi ntina nini nazali kosaela nzambe oyo na solo, nzambe oyo monene, nzambe oyo na lobiko. Mosakoli alobaki, Yawe alobaki na mosakoli, kosala yo moko te Isaki, talisa bango ete basala. Kasi eza lokola soki yo opesi koyimayima to tembe to koboya to bolembu, eza lokola non nga na kosala na ngai te, ye moko akontinue kosala. Mpe azali kosala alembi na ye te, kasi talisa bango mpe basala. Nzoto na ye elembi me azali kosala koleka biso tozali nano jeune makasi koleka. Ezali ngambo te na yo ozali nano makasi, ezali ngambo te na yo ozali nano kotelema, ezali ngambo te na yo ozali na boyebi mpe na mayele mpona kosala Yawe. Soki yo obulisami nde légume, nde vin, nde biloko mosusu bekoliamaka bikoki kobulisama soki bitutami na yo. Mwana na yo akoki kopika po ete osimbi yo bi Yawe mwana nga azali maladi kokela ngai ngolu, ozali bule mwana akoki kopika. Ndekolo azali mosika lobi Yawe atako mpona ngai, mpona oyo osala ngai ete nazala libota na yo, yoka mposa na motema na ngai mpe mawa na ngai osala ye ngolu, akoki kopika.
Pona yo bobele motuka nyonso kikoza ngolu mpe bika mpe likama lipengolama na liwa epai na bato nyonso ndenge balobaki na Loti soki bato boye nakosala eloko te soki boye tina yo nakosala eloko te oyo bazali sembo okozala moyengebene nini oyo alingi kosala te boyengebene na yo ezali boyengebene ya ndenge nini ekolimbolama ndenge nini boyengebene oyo alingi kosala te oyo alingi kosimba mosala na Yawe te oyo alingi kokumisa mokano na Yawe te oyo alingi kotosa maloba na Yawe te mpona kosala ozali moyengebene ya ndenge nini umela bule c'est-à-dire umela pe na kosala Yawe asunda biso Yawe akanisela biso longonia lo libota na barumbu piko koleka libota na barumbu kobungisa te motuya na mpiko na bino motuya na bososoi na bino motuya na kopesa na bino motuya na kotosa eloma na Yawe mpe mobeko na Yawe nde boumela kosala na bule boumela kozala bule boumela kobatela boyengebene mpe boumela kosalela Yawe kweti Yawe azali Nzambe na kokamwa tikete ezala bongo na nkombo na nkolo Yawe. Alleluya. Yaka nkolo Yawe na nkombo na yo mosantu. Voilà, pona kotonda bitei toyambi diakoneze Buntsanga Mami. Nzambe monene mpe na nguya nyonso mokeli na likolo nse mpe biso bijali kati na byango Nzambe na bala ya Isaka Yakobo Nzambe ya mosakoli dizolele mpungwa filuswa Izali Nzambe ya bakasisi Stebanso tojali kozongisela yo matondi mingi na sabati ya lelo opesi biso yango bolikabo ete biso libota na yo awa na mokili toya kosanjola yo mpe kokumisa nkombo na yo mpe koyoka liloba na yo na nzela ya moumbu na yo mpe mopakolami na yo na bongo Yawe Nzambe tozongisi matondi mingi na ntongo ya lelo opesi biso ntoli na yo mpo ete biso tokoka kobikisama lolenge olobaki na mosakoli Agai na ntango wana ete alobela bana na Israele message lolenge kani bakoki kobatela mibeko na yo mpe doctrine na yo mpe kolongola negligence na kotambola sembo mpe boyengebene mpo ete yo ozali Nzambe na bule solo mpe bakendaki na banganga minene mpo na kotuna nyama ya bule soki elamba na yango ekotuta na songe ekopambolama mpe motuna mosusu eyaki ete na moto oyo asili kokufa na misala mabe soki asimbi mpe akolakama oyo Yawe ezalaki se bongo sasa ipi na biso libota na yo okitisaki message kati na mosakoli dizolele lolenge kani biso mpe tokoki kotambola liboso na yo Yawe na kotosa mibeko na yo na kotambola sembo mpe na kobyanga mabule na nzela na liloba na yo Yawe ya solo biso libota na yo susi ezali ete totambola ndenge lingi yo kasi tala moyini Satana azali kotalisa biso bafilme ya ndenge na ndenge mpo ete biso tojimbisama liboso na yo ya solo lobi na biso ete tokosala mosala na bule biso tokopambwama tokosala mosala na boyengebene tokopambwama mpe na kotosa oyo elingi yo Yawe biso tokopambwama asi Yawe tolongola negligence toumela kozala bule mpo ete tozala katikati na libota na yo ya solo Yawe yo lingi biso tozala bule tobatela boyengebene mpo kotambola na sembo nani oyo abyangami kozala bule kati na mosala na yo na periode monene oyo tozali kosala misala ya mutuya
pona kotombola misala kati na lingomba na yo kasi condition ezali ete tozala bule pona kosala misala na yo meme na mvwilu tozala bule na kosala misala na yo oyo nyonso ezali pona nkombo na yo esengeli ezala bule o yawe yokela biso mawa sunga biso mpo ete towumela kobatela bule towumela kozala bule mpo ete topambolama tobiangama solo bana kati na libota na yo mpe soki totosi yango solo lola ezali ya biso yawe kumisama yawe sanjolama na moko asili koyoka toli oyo ezali examen monene kati na ye moko na moko apesa réponse na ntina mateyo tosili koyoka mpo ete yome yawe nzambe okorige yango moko na moko ayeba kososola toli oyo tosili kozwa ete na mokili oyo tozali na bomoi toyeba kotambola sembo mpe kobatela bule mpe boyenge bene ete tobianga masolo bana kati na libota na yo yawe nzambe totondi yo mpona yango kumisama na yo sanjolama na yo libela na libela kati na biso libota na yo bakasesiste esengeli na biso ntango nyonso tosunga lingomba na yo na koyimayima te na molende mpe na mpiko po ete kuna nde tokozwa mapamboli mpe mabota na biso ekopambolama ebana na biso lokola mpe yawe mokeli na solo nzambe monene mpe ya bule tala moungu na yo mopakolami na yo asili kotelema ata molai mpona kolendisa biso nkondolo na yo mpona kopesa biso mayele oyo lolenge tozali na bomoi ndenge nini tokoki kotambola vis-à-vis liboso na yo yawe nzambe napesi ye na loboko na yo okoba ntango nyonso kobakisela ye ya mingi opesa ye sante malamu bomoi molai akoba lisusu koteya biso mpe koteya baoyo bayoki te bango mpe bazala babeneficiaire na ntina na toli oyo biso mpe toyoki yango tozala kaka bayoki te totosa tosalela tobatela po ete bota mbuma na mitema na biso na mokolo mwasuka tozwila yango libonza na lola na yo mpe kotika te satana abotola biso yango kasi yawe eumela katikati na mitema na biso lelo lobi mpe libela na libela nasengi bongo na kondima na nkombo na yo mpe tika manso mabulisama epai na yo na nkombo na yo mosanto aleluya yaka nkolo yawe na nkombo na yo mosanto. Oui, il me protège, me garde chaque jour et me conduit dans le vers pâtira. Oui, il me protège, me garde chaque jour et me conduit dans le vers pâtira. Me garde chaque jour et me conduit dans le vers pâturage. Il est ma forteresse, il est mon rocher, il est mon bouclier, ô Dieu de la paix. Il est ma forteresse, il est mon rocher, il est mon bouclier, ô Dieu de la paix. Grâce à lui je me trouve dans la vérité. Il m'a tiré de l'abîme du péché. Et par son amour, il me protège et me garde. Vraiment, je suis heureuse entre les mains du Seigneur. Grâce à lui, je me trouve dans la vérité. Il m'a tiré de l'abîme du péché. Et par son amour, il me protège et me garde. Vraiment, je suis heureuse entre les mains du Seigneur. Son amour n'a pas de fin. Il faut louer ensemble. Mon rocher, ma forteresse. Grâce à lui, j'ai marché sur le chemin de la vérité. Il m'a tiré de l'abîme du péché. Oh, il est bon. Il est l'unique vrai Dieu. Le Saint Créateur.
tiré de l'abîme du péché. Oh, il est bon. Il est digne d'être loué. Il est digne d'être adoré. Créateur de l'univers. Mon rocher, ma forteresse. Grâce à lui, j'ai marché sur le chemin de la vérité. Il m'a tiré de l'abîme du péché. Oh, il est bon. Son amour n'a pas de fin. Il se louait à jamais. Créateur de l'univers. Mon rocher, ma forteresse. Grâce à lui, j'ai marché sur le chemin de la vérité. Il m'a tiré de l'abîme du péché. Oh, il est bon. Il est l'unique vrai Dieu. Le créateur. L'unique sauveur. Mon rocher, ma forteresse. Grâce à lui, j'ai marché sur le chemin de la vérité. Il m'a tiré de l'abîme du péché. Oh, il est bon. Il est digne d'être loué. Il est digne d'être adoré. Créateur de l'univers. Mon rocher, ma forteresse. Grâce à lui, j'ai marché sur le chemin de la vérité. Il m'a tiré de l'abîme du péché. Oh, il est bon.
alobelaki abala ya mata mwana na yo moko ya likinda Isaka oyo oli ngimingi ekabayembe ya kotumba kunana likolo ya ngomba ekola kisanga iyo Yawe alobelaki abala ya mata mwana na yo moko ya likinda Isaka oyo oli ngimingi ekabayembe ya kotumba kunana likolo ya ngomba ekola kisanga iyo abayamba atosaki maloba na Yawe mpe asalisi bolingo na ye nabomati likolo ya ngomba oyo etalisaki ebola otumba mbeka na mwana na ye Isaka kasi mwanje na nkolo alobaki na ye kobomba mwana te kwete motosi nzambe tala na mopanzi na yo okomona mwana na pate yende okotumbela nzambe mbeka abala yanga atosaki maloba na Yawe mpe asalisi bolingo na ye nabomati likolo ya ngomba oyo etalisaki ebola otumba mbeka na mwana na ye Isaka kasi mwanje na nkolo alobaki na ye kobomba mwana te wete motosi nzambe na mopanzi na yo okomona mwana na pate yende okotumbela nzambe mbeka abala yamba atosaki maloba na Yawe mpe asalisi bolingo na ye nabomati likolo ya ngomba oyo etalisaki ebola otumba mbeka na mwana na ye Isaka kasi mwanje na nkolo alobaki na ye kobomba mwana te wete otosi nzambe na mopanzi na yo okomona mwana na pate yende okotumbela nzambe mbeka tososola ete nyonso tozali na yango ezali ya biso te kasi ya Yawe nzambe oyende mokili emopesi na masiso ya abala yamba wete amonaki motuya na Yawe penguya na ye na bongonde ope penguya na ye na bongonde opambwama tososola ete nyonso tozali na yango ezali ya biso te kasi ya Yawe nzambe oyende mokili emopesi na masiso kisa ya abala yamba wete amonaki motuya na Yawe penguya na ye na bongonde opambwama penguya na ye
Pesi biso saba mwalelo natina ete biso libota na yo tosangana natina ya kopesa yo kembo pe lokumo nde tala biso tosili kobongisa oyo esengeli natina ya kotombola misala na yo pe kozongisa matondi epai na yo mokeli na biso tosengi ete opambola biso banso po ete tozwa ya mingi koleka po ete saba mozali koya totia ya mingi pona kotombola mosala na yo ekende liboso na kombo na mosantu tosengi tika ete jala bongo ya kopambwama. Alleluia. Yaka nkolo Yahweh na kombo na yo mosantu. À tout Seigneur, tout honneur. Oui. Tata Louis, tout ça la ndenge alobaki. Oyo akodefile, ayo kozwa mwana mondele. Si otia mondele na poche na yo. Mondele, ozwi otia na poche, sabate koya, otanie, ozwi avance déjà. Et bon, vous me péquez. Et j'ai dit sous-section, l'Iguana. Ah!
Les premiers na bao baza na sima na ba 100 francs abimi ya yango na ba 100 francs et jali sous-section ça n'est la zone et jali sous-section
bosengo monene ete section autonome de Barumbu lelo oyamba tata na biso le deuxième souverain pontife aya koleisa biso neleko oyo ezali pamboli monene nayoki président alobi ke tokosigner vraiment ça doit être gravé en lettres d'or artisanale tata maloba ezozanga biso na liloba mpe na badirective opesi po ete etombola mosala na yawe vraiment tozongisi matondi epai na yawe mpe epai na yo oyo tindami na mosakoli na yawe mpona kosunga libota na yawe tolobi boye bozali kozonga tika na ndako esakimia mpona mpe na représentation légale bosalaka mpe na suprématie mpe kilo na ye me mosakoli na yawe totindi kimia oti na banda ya section autonome de Barumbu mpe tosengi surtout na ye me motindami na yawe abosa na section oyo te na mabondele na ye po ete tolingi toemerge tokoma paroisse po parti oyo mpe identité ya Lingomba ezala représenter clairement que dans la paroisse Ebenem KCC tata mema biso na mabondeli po ete toemerge na baprojet toza nango tozwa place po tozala identité ya future paroisse ya Barumbu ville kuna komunga ete na kopesa bapesa kuna likolo bana ya autonome de Lingwala Barumbu Kinshasa te me Barumbu ok boni kimia ipai mosakoli na yawe premier souverain pontife na bandeko nyonso na akami na biso nyonso totindi yango akondele tosengi bongo sikoyo nde tozali koyamba yo mpona leloba na kolendisa mpe libondeli ete banso tozonga na se na mapamboli na yawe tata na biso toyambi ye Alors, comment on a collé kimia ya kosepela elongo na bino na mosala oyo mpe kotalisa esengo na biso na koyokaka mpe na komonaka bilembo na misa na bino mpe bilembo na mposa na bino na boyengebene mpe kosalela yawe nde yango nayaki mpo ete na bandeko bantoma mpe basali mpe biso bonso toti mosika kolendisa bino kopesa bino makasi kopesa bino mpiko mpe elikya na lobiko mpe na libonza epai na yawe likambo moko etungisi ngai ezali bobele kotala bino bozali koyemba kosepela mpe molinga na bino kobutwa epai na yawe kasi bozali kosalela mosala na esika oyo ebongi na lokumu na yawe oyo bozali kosalela yawe te nayebi te soki bakambi bazali na politike na bango malamu bakotuna bango soki politike ezali malamu oyo bazali na yango tokosenga ye tokopesa bango simbisi to mpe encouragement pour être baumela na yango ete mantango molai mingi te kozala na esika oyo ya bino ebongi mpona kosalela nkembo na yawe mpe koleka soki namoni ete nasengeli kozonga nsima ya milulu miye miso mia don pacifique na kozonga mpo ete tosala nde bajeune na Kinshasa balobaka tosala likopa na bango ndenge nini tokoki koplanifie
projet oyo ekoki kosala ete na lombango tozala na esika na bi ete na mposa na bino na bolingo na bino na esengo na bino bozali kotalisa epai na Yawe mpe akoki kosepela te ete boumela kosala ye na lolenge oyo pamba te bokopekisa oya na milimo misusu na Yawe oya kozwa pole lobiko mpe libonza epai na Yawe bate bandimi nyonso te baponami nyonso te bakokotisamaka na lolenge nyonso moko abo kokotisama aponama epai na Yawe. Mais ceux qui va conduire les alités, il va douter par l'intelligence humaine, par l'orgueil humain. Pe akoume la kokota, ti akokota esika mususu après 7 ans na paroisse mususu. Mais bino bozangi kosaela ye lokola lokomo na paroisse na section autonome ya Balungu ete mondimi ya routier pa na biso. Donc nous devons taper sur le temps. Devons taper sur les opportunités, devons taper sur les efforts que nous avons, devons tenir compte. Oh, biso tsayengo, Yawe ayebi ndengeni na ko kusala po ete abimisa biso esika to telemi. To ki c'est bon. Merci mingi. Lisusu esengo mingi pe matode mingi. Sinon bele to ume na biso na kozonga te. Kasi esengeli to zonga po ete to makasi ya koya kobetela lisusu mpona lokumu na Yawe na sabata oyo ezali koya. Eza bongo c'est bongo. Nde nasengi ete bomemela biso kimia na biso na bantoma to mpe basali bazingi ngai elongo na bino esika biso na nkombo na Yawe e kimia euti epai na biso basouverain pontif bandana ya yambo kino na oyo ya misato mpe kozangisa te liboso kimia na mosakoli kobandela na yango lokola kimia mpenza te kasi mapamboli toyoki ye nga naza na elike ete ozali etonga monene soki bo mitalisi makanisi yango na maye na bino ete ozali etonga monene kasi soki bomoni ete ozali komitalisa ete tozali nano trop jeune alors que ozali déjà etonga monene ezali erreur parce que c'est par l'optimisme qu'on peut aller plus loin. Na posa ya koluka kokoma kuna nde okokoma. Posa te mpona kokoma kuna okotelema kaka esika ozali. Te posa wana ezali te, mokano ezali te, décision ezali te. Devons-nous déterminer soki tolekisi milulu oyo toyeba ndenge nini okosala mpona nzambe na biso azwa lokumu na esika ebongi. Mosala na Yawe ezali kosala ezali na mapamboli mingi toyeba yango mpe tososola yango mpe toyeba ete Yawe akolandolaka epai na biso na motindo mingi akolingelaka kosalela kasi na biso nde koyeba motuya na mosala yango mpe esengo na Yawe mpona yango na ntina na biso totelema po ete tobondela. Nani yakosunga kanga Yawe jame mokilinanga Yawe jame atuwela kanga
Yahweh Nzambe Mokeli. Oh Yahweh Nzambe Moko. Nzambe oyo abombameli mabota mingi pe amitalisaki bobe na libota na yambo Israele pe na ekeke oyo na libota oyo ya bakasesiste. Ezali ngolu na Yahweh, ezali ngolu na Nzambe Moko, ezali ngolu na Nzambe Mokeli pe ngolu na bangolu. Ngolu oyo ezangi moninga pe ngolu oyo ezangi ndeko. Ngolu oyo ya mokili te kasi ngolu na lola na mokano pe na bolingo na Yahweh. Epai na basakoli ye asalelaka mpona lobiko na bato nde mpona mosakoli dizolele alingeli biso bomoko bolingo mpe lobiko kosalela ye mpona nkembo na ye omokili ete bobele biso nde tozala esengo na ye na bikelamo mpe bato nyonso na mokili. Yahweh matondi kozala libota na yo, Yahweh matondi kosalamela ngolu na bokeseli na lolenge oyo. Na bongo Yahweh tosepeli mpe totondi yo, tosepeli mpe tokumisi nkombo na yo wana ozali na biso elongo ebandeli na nkembo oyo monene na liloba na yo na bule ya solo na misala na lokumu mpe na motuya, misala na lobiko mpe na libonza monene, libonza lileki libonza nyonso, libonza na bomengo koleka bomengo nyonso na mokili. Yahweh soki moko na biso alongi lokola mpe biso banso tokolonga bobele libonza na ye eleki bomengo nyonso na mokili pe bomengo nyonso na mokili botalisami libungutulu. Yahweh Nzambe na bule opesaka biso boyebi pe bososoli mpona kozala ntango iso sembo liboso na yo pe kosalelaka yo na mokano na bule na elikia mpe na kosepela. Opambola libota na yo Yahweh po ete molulu mozali na ino pe sabata na sabata tokozongela esika oyo. Tika ete Yahweh osela biso ngolu, osela bango ngolu ete osolo mabengana bango matodisama, ya solo bimemela na bango bifulusama po ete yo nde Nzambe na mokili oyo mobimba pe biso bizali kotelingana kotambola na maboko na bato mpona mpamba mpe mpona mabe bisengeli kosulisama mpona mosala na yo. Tika ete osela bango ngolu na nkombo na yo santo Yahweh. Ozali Nzambe na bango mpe bayebi yango. Awa ezali ngai koloba bazali kosepela mpona maloba bango epai na yo mpe kolikia, kasi kotika te ete kolikia na bango ezala ya pamba mpe eyandolama soki boke te pamba te batie likia na moto te kasi na Nzambe na lola oyo na nkombo Yahweh oyo Nzambe na mosakoli kati na ye nde bazali libota na yo. Osela bango ngolu Yahweh mpona bilenge mibali mpe basi na ntina na kelasi mpe avenir na bango, na ntina na misala mpe na ntina na mabala ete bipesamela bango pamba te bikotaka na yo bobele. Mapamboli mpona mabota, mapamboli mpona makabo na mabota, mapamboli mpona ngolu, mapamboli mpona kobatelama na mabe na moyini na bilakeli mabe na mokili mpe na milimo na makila na biso mpe libande na makila na biso na bato na mokili mpe na biloko na mpema mpe bijaki mpema. Yahweh tika ete omela kozala Nzambe na biso mpe obatela biso kati na yo libela tika ete ezala bongo na nkombo na mosantu. Alleluya. Yaka nkolo Yahweh na nkombo na yo santu. Tozala na elikia na likunji mpe kosepela na Nzambe na biso Yahweh. Oyoki ye? C'est bongo. Na nkombo na nkolo Yahweh. Kimia. Kimia. Toskosola.
te nyonso tozali na yango ezali ya biso te nasi ya Yawe Nzambe oyende mokili mopesi ya biso kisa ya abala yamba wete amonaki motuya na Yawe bengu ya na ye na bongonde kopamwama oledipe bengu ya na ye na bongonde kopamwama oledipe bengu ya na ye na bongonde kopamwama kantelipe na bongonde